bakambi ya mboka otala intérêt ya peuple kamani na bosembo. Bote bandeko na oitali manaka ya sensibilisation na oitali bonne gouvernance ndenge ya komema misala kotambwisa mboka pe misala pona nini te kotambwisa bomoi ya batu koyamba pona bino banga Michel Mbondo secrétaire exécutif ya RESI Kolanda ma Irene Mbaka azali secrétaire professeur secrétaire académique na université ya Kinshasa na faculté de droit bangonde bakoyanola biso na oitali ndenge ya kobundisa kanyaka ndenge ya kotambwisa mboka lokola ba valeur républicaine tolanda. Corruption est bon mboka ndenge. Corruption est bon mboka na ndenga boui. Et ngai na bien que makambo na zo les mabe. Par exemple, na ke quelque part ou bien na équipe à foot, mais bi que nga mutaza poste te, mais na ke corrompre pour ba éliminer peut-être Kebano, ba éliminer Bolassi ba tient en place wana pour ngana bête un avantage nanga na corrompre, te partager peut-être salaire en deux parties avec l'entraîneur, tout ça les autres mériter nini. Là ça il y a valeur en beaucoup na biso te. Yango zo détruire beaucoup na biso. Par exemple, ceux qui l'état le week était il faut foutre 400 000 et comme il paye pas sous prophète va au mususu au bazal likolona ba kati ba yeba Alexis Mikanda lokuta kete et que na nini poche les trésors publics or mukonza. Alors ba ceux qui va foutre ba taxe na ba impôt et ko pesa l'état ndingisa ya kotonga ba école et ko pesa l'état ndingisa ya kofuta ba militaire ba policier ya kofuta ba fonctionnaire et ko pesa l'état ndingisa ya kotonga ba nzela pour bango ba utiliser nzela omoni par exemple mituka l'état a foutu saka ba taxe wana na net taxe les redevance les ali contrepartie l'état tieli population nzela alors population azo utiliser ango azo futa ba taxe aider ba population na ko sunga bango ko futa ba professeur ko futa pe ba métier normalement pe ba oyo bazo sala na hôpital pe ko yeba ndeni ni ba construire ta mwa ba hôpital pona ko aidaka mususu pe biloko pe ba biloko zo mata pe susu makasi ba meka mususu ko tala pe susu na ba niveau na ba biloko pe ebele surtout constater ebele ya bana bazo tanga te pe nini ya pas moyen ba parents mususu bana mbongo tu ba tangisa mwana mususu ko bela mémoire que l'hôpital ezate parce que aso comme hôpital donc avant simba mwana ezo senga mbongo. Donc au sein de l'État a aidé à ça tout et tout va construire va ça biloko wana pour aider. Bengi état de droit to valeur républicaine. L'état de droit d'abord ezali mboka oyo bato bazali bongo kotosa mibeko oyo bango moko ba tia bongo na place pe bato bakonzi bazali bongo ko respecter ba oyo bazali bango bazali ko kamba ko respecter bongo ba mboka bana ya mboka koyeba ete bango lelo soki babengi bango bakonzi ezali po ete bana ya mboka bazali po ete population ezali ya mwana bango babengi bango bakonzi. Alors na état de droit elingi koloba ete mokonzi oyeba ko respecter peuple pour peuple yende apesaka pouvoir yebe moto ayetilaka pouvoir. État de droit ezali état moko oyo peuple soki amoni ete makambo ezali kokende mbilinga to ezali kokende nyamu yeme peuple atelemela bakonzi wana yebisa bango mai bozali kosala ezali malamu te biso tolingi yango te kasi mokonzi azwa manduki te po abengana peuple wana po peuple alobi na ye ke oyo ozali kosala ezali malamu te to azwa ye akanga ye akende kobwaka ye na boloko kasi mokonzi ayoka oyo peuple alobi na bokuse oyo babengi état de droit elingi koloba mboka oyo bayi mboka to population bazali bongo na liloba ya koloba bayi mboka oyo population
azali bongo na katikati penza oyebi ndako soki bakotonga ndako batiaka bongo bapilier soki pilier wana ezali te ndako ezokwea voilà donc état de droit elingi oloba ete bayebaka peuple nde azali bongo likonzi mpona botambosami ya mboka eke soki peuple wana alobi yo mokonzi tozali komona yo ozali na makambo ya niamo ozali na makambo ya kaniaka yo mokonzi oyoka otika makambo wana soki mpe peuple ateyemi alobi yo mokonzi toboyi yo po ete makambo ya moyibi eleki makambo ya niamo eleki yo mokonzi oyokela peuple ezali te ozwila ye manduki mpo atelemeliki bokonzi na yo oyo ezali malamu te to azongisi yo na nzela po ete kotambusi na mboka ezali malamu te yo obanda bongo okamata kobanda kotukaka ye kobanda koniataniata ye to kobanda konyokolaka ye bongo bavaleur républicaine babengi nini na mokuse bavaleur républicaine ezali bongo kibomoto to komikangisama ya moto na mboka na ye omonaka bandeko bamindele ndenge bazalaka na lolendo ya mboka na bango kozala na lolendo ya mboka na yo koyeba ete ngai nazali mwana ya mboka ende nazali mwana ya mboka nakoki kosala makambo moko te oyo ekobebisa mboka na ngai nakoki koteka mboka na ngai te oyo babengaka trahison kote nyonso tu nakokende nakosala effort bongo nayeba kumisa mboka na ngai ndenge bayi bamosusu tomonaka ndenge balobelaka mboka na bango epuis valeur wana lisusu oyo babengi na lopoto valeur républicaine c'est ça non oyo lobi obengi yango valeur républicaine oui. elingi koloba ete yo mokonzi oyeba ete ndenge ozali kokamba ozala na kibomoto oyeba ete ozali kokamba ezali mpona bolamu ya bato nyonso ezali mpona yo moko okamba yango na ndenge ya botosi na ndenge ya limemia kasi okamba yango to okamba yango te na ndenge ya oyo balobi na lopoto na defi okamba yango te na ndenge oyo balobi ya niamo omona lokola kokamba mboka ezikeseni bongo esanga ezali ndenge moko na poche na yango wana babengi baba nakoloba boye nakoloba te po ete population ekoma na ye bazali kokamba na niveau supérieur babengisa donc basala en sorte que population eya epai na bango po population ekota na likambo esengeli que ba oyo bazali na komemisa makambo balakisa bango polele oyo bango bazali kosala po population ekozala na confiance ya koya soki bamoni ke ya solo bato yango bazali pe na bosolo ya kotalisa bango tala oyo tozali na yango oyo bino pe population bokoki kosala ezali yango oyo soki population esentir ke batie yango na confiance population ekoya ekomema pe maboko na bango po bakota na likambo yango. Il faut population eyoka ke bango pe batosi oyo ezali lokola ba droit na bango po bango pe bazala komema ba devoir na bango bo tokoki te kosenga population na ko respecter soki to respecter ba devoir na bango te nyonso pe ya bonne gouvernance elakisi ke nyonso ekosalema na niveau ya likolo te totala kobwaka poubelle na rigole kosala wana ezali likambo ya population mais po population wana etosa o wana nyonso esengeli nano biso bakonzi o bazali likolo bamema yango batalisa te population droit na bino biso totosi yango bino pe boye botosa ba devoir na bino population ekokota na likambo yango ekomema pe maboko ekosangana na bakonzi pe bakotonga mboka na ndengisi ezali pasi mpona kolimbola ngo na lingala mpona ngai na kanisi eloko babengi corruption na mboka na biso ekomi lokola système donc bakomisi yango lokola ezali normal yango nde ezali koboma ya solo mboka oyo ndenge nini ekoboma mboka ezali koboma mboka po batu bakomi kozwa na oyo esengeli ekende na caisse publique ekomi nyonso on dirait bien privé ndenge sikoyo mboka
etambwisama malamu ezali te po oyo esengelaki etonga mboka ekomi lisolo likambo ezali kokende na libenga ya moto ekomi pe on dirait bato yango nazwa par exemple awa na oyo etaleli enseignement ezali kaka exemple. Est-ce que ezali normal que mwana ya kelasi afuta prime na enseignant? Ezali corruption te mais ekomi boye po na nini po enseignant azali kofuta mabe mais soki enseignant afutami malamu mwana ya kelasi akoki koya kopesa ye te oyo tobengi lokola prime enseignant. Alors ezali na biloko mosusu ekomi lokola normal okomona te natindeli yo unité mais otindelanga unité na likambo nini? Otindelanga unité na likambo nini? L'État yemei aza na difficulté ya kosala contrôle ya solo na makambo oyo etali eloko moko songolo ezotekama wana eloko mpona nini? Kasi mpona ye moko deja asutiraka quelque part oyo azwaka ndenge ya kokontrole na sese ezali te. Système wana ekomi koleka na kobenga yango kutu mafia ekoti tina misuni eleki ekoti tina mikuwa ya Congolais akomisi yango lisolo mo Congolais aleki ata kutu esika mafia euta na Italie aleki ye déjà lelo. Alors corruption soki eleki soki elongwe soki esukwani donc wana ezali likambo moko ya makasi fona kosukola bongo ya bakongolais. Toni mingi ezalaki émission ya sensibilisation na etali bonne gouvernance tosepeli bolandi na kanisi okosalela. Merci beaucoup. La bonne gouvernance au Congo, la bonne gouvernance. PC est souverain. La bonne gouvernance. Bino bakambi ya mboka. La bonne gouvernance. Otala intérêt à peuple. La bonne gouvernance. Kamani na bosembo. La bonne gouvernance. Rendez des comptes au peuple. La bonne gouvernance. Justice équitable. La bonne gouvernance.